Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV la chaîne plus suivie. Mabia Star TV la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV Leve Kiko Kikonda Mbuta Papa social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV Nzamba bamedia olingaka baga bamis bapib na bateatre sabone. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Mabi ya Star TV. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Tika ete Nzambe alola asala bino bolamu na mokolo ya lelo. Balobi a tozali na émission na biso ya bakwa Angola. Bakwa Angola vedi tolobaka ba Congolais, Bangolais, Bangolais ya ngambo. Biso tozali moto moko, j'espère que nalobi eloko. Babi ayebi kazali moto ya liboso na kati ya Mabi ya Star TV. Bandeko na nga ko hésiter te o s'abonner, o liker, otia commentaire wana nde ezali support na bino. Na kati ya Mabi ya Star TV bandeko na ngai, toza na assurance maladie. Na assurance maladie bandeko na ngai, okoza assurance maladie, assurance ya vie, assurance ya biloko ya ndako ya bana nyonso tutu ezali na kati ya Mabi ya Star TV. Oyebi kazali intéressé bandeko na ngai, okocontacte na numero ya telefone eza wana, na kozanga te kopasi numero ya ndeko na biso Yannick Assurance. Na kati ya Mabi ya Star TV balobi tosalaka basuki, tosalaka ba maquillage. Mboka nyonso ozali bandeko na ngai, kohésite te, ocontacte toujours Mabi ya Star TV na événement oza nango, tokoya kosala yo mosala. Babi lelo ezali nde lelo ndeko na ngai, bana kolaike benga vaza benga vazi, babi lelo nde ezali nde lelo tozali na kati ya Congo. Babi awa na kati ya Mabi ya Star TV tolakisa bino nyonso ba réalité nyonso to. Balobi oyo ayebi bien ke olingi opesa Mabi ya Star lisolo, olingi ocourager Mabi ya Star TV, olingi oza sponsor na biso ya kocourager biso na fixe 1 ata $1 ata $2 bandeko na nga nyonso tu ekosala biso bien makasi mingi. Babi na kati ya Mabi ya Star TV bandeko na nga tozali na fondation Mabi ya Star. Babi bandeko na nga tozali na besoin lisungi na bino. Oyebi kazali na elamba alataka te, oyebi kaza te na $1 bandeko na nga, numéro ya telefone eza wana, ocontacte biso na kati ya Mabi ya Star TV. Elamba no mbongo nyonso ezali bandeko na nga, opostele biso, biso tozali na moyen ya kotina bandeko na biso na mboka ya Congo. Eva Tebi elobi ete liboko epesaka yango epambwama, yo opambolaka banani? Topambola ba orphelin, topambola ba shege bana baza na nzela, nyonso toza kaka mpona lokumu na Nzambe. Bandeko na nga balobi lelo tozali ngai moko te, tozali na la reine, la reine a tozali na mboka Kinshasa na cameraman na biso akoki kofungola ma video ekosala biso mwa bien. Voilà. Bonjour ma chérie. Bonjour ma bien star. Boni yaya. Okoki se présenter so kombo nani? Bonjour. Baotala biso. Eh baotala biso ya. Bonjour na batali biso na maman Bia Star. Akomona nga Dorcas ya bana benga nga la reine Sarbati. Large ba maman. Donc large ba maman. Olobe eloko ya ya voilà. Bon, na sepe soki ozonga asere na nga Mabi ya Star, kozwa na bino balandi biso quoi. Yango tobandaka likambo ya se tobinaka obeta wana kosunga kozala boyokani bo moko esala nini ezala mwa te mpona kosunga motu soki oza nango antika motu kotala mabe na ye te, kotala ndenge aza te, osunga ye mpo loboko epesaka yango nde kataka te. Oyo Nzambe ayebaka motu asala nini, oyo azopesaka azosala makambo. Mais tomona ndenge osengo boye odemai motu kokeye osabote eza mabe. Kozwa na yo eza kozwa na ye te, mpasi na ye mpasi na yo te. Osunga bandeko bazolela bakozala mpasi, kosunga bango te, kosunga bino bino bandeko baza bambongo na bino ke tela sunga bino nga moto ya mbongo lokola nga te. Kotala mpasi ya motu te, kotala masolita ya motu te, ozalaka na moto osala nde lolenge ozali mpo boka mosuni moko ya molimo ya Nzambe. Merci beaucoup babi la reine azoloba tellement bien na osepela na ye, azoloba tellement kitoko, aza posé la reine. Nasi tosalaki émission mbala nsima, lelo si toyisi kozonga lisusu. Tomoni la reine na kati ya quartier ne awa, awa toza na Canada. Entrée place za quartier Canada. Canada, voilà. Tozomona la reine awa, la reine akoexpliquer biso, totuna vie ya la reine. La reine, ozali nani? Bon, nga mpe naza motu kaka lokola mama Biya Star, nga mpe mama bana, mais naboti vraiment, aza na libala te, naopa na biso na na bana nanga misato, mibale baotanga, moko aza ya 4 aotanga nano te. Bango tobengi kaka bato oyo oyo balingi kosoutenir mama Biya Star na makambo na ye na nsima na nga mpe bakoya, tokozala ebele, makambo efonga, makambo ezalaka bien kaka. Ok, voilà. Babi la reine aloba tellement eloko ezosala nga bien kosala émission na ye. Babi la reine, papa azali, mama azali? En tout cas, le père et le mère baza en vie. Kutu baso aza azotonga grand coutillère fo na mabele, atonga oyo festo ya libala te ya paste, so babala mare mabi ya mba mibale, deuxième festo baso moto atonga. Loba yaya na bomango nde ni fo oloba mwa eloko te. Moni na kati ya Mabi ya Star TV, tolobaka eloko mo ntongo olobaka, elobi ke oyo nalobi eza eloko mpe bato baolanda yo, baza na besoin bayoka eloko. Kosuka olobaka eloko. Voilà. Yango wana tokosola Mabi ya Star kua a toya chez biso to chez nga po bate mpe kozanga mpata na mosala na ndenge tokolela mpona kosutana na molimo ya kosungana. Oza mpe soki mosala mwa niveau kota aza kuna boye, ata mosu ata ya kosala ata na ndako ya moto boye, aida mpona biso nde baparent na nga po mosu erepercute kuna mpe boye, aida référence na nga ke ezalaka boye na baparent na faser te, mais nanga yanke mpe ya faute ya kokita mosu bande ya courageuse na nga so nanga bien na bato, nazalaka même moral, respect na mikolo na baleki, moto aza moto na place na ye. Bato ebele so balelaka ngai, osala la reine, la reine, la reine Sarbati, large ya bamama diable. Yokana babi la reine large ya bamama Sabati, na suka bakisi nini? Diable nayasi diable yango oyokanga nga bi ete nini yaya? Wana tuke basuna base na biso Mabi ya Star ekolengisa o te mpo nga acomplice na mpo naza na osala émission nango, banga bana omona comme si motu moko obima nanga na coin te. Ata mokolo ofandi le nanga boye, otama ata nanga makolo mana ti plaza, ata Jojo ayebi oza na frontière te, amoto te onanga wana obela nzela dollar ensa akami wapi moto koyebana mpo nayebana abika mpona mutuka okende na mutuka, otamona soki otamona ata kaka bana asi place oyo moko omonaka na vrai moto ya bato afu asololaka bien, nazalaka bien tina kota na chantier Mabi ya Star kuna, nasali mpe relation na ko lupango na nga aza na poto dadi pasta, mbote, respect atona Mabi ya Star chez biso awa. Tosali mpe émission, bomona balandi mpe batalaka, bamoni mpe ako sunga mpela nzela Mabi ya Star eyeba kaka ye. Voilà, merci beaucoup la reine. La reine, ena tunu baquestion mo eloko nini emotivaki yo okóma na vie oyo? Neti vie ya Neti parce que to tosala émission ya boye, en plus vie neti ya yanke. Bon, ekoningana ninga. Ya yanke. Bon, mosi koloba ya motu. Po tobengaka biso na po tobengaka bagang star, oza bayanke, voilà, gang star. Sikoyo omoni motu mosusu elobeli na ye, apparence na ye eza kaka elobeli ya motu mosusu, aloba na ye ninganaka ninga teke koloba motu ye ezalaki eza impoli to motu moko qualifie masansi moko boye te, ye nango façon elobeli na ye mosusu akola mpe boye, motu moko alobaka forme ya se boye, mais aza motu mabe koloba taka na oningana ninga ye bafaçon na ngai nazalaka bona soloba bona nazala stable ya hypocrite te, nazalaka nafilmaka na ngai, nanoalaka, namelaka mpe masanga na hypocrite te. Onwaraka konwaraka ngo nde oloba nini? Ok, po tozomona ya dodo awa, la reine namoni okati susu kongo, bakati yango badodi dodi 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 na j'espère naloba eloko badodi. Eloko nini epousse ke okata suki badodi bakataki? Okata epa bato ebele, soki oyo explique balandi na biso na kama Bia. Ozongi na likambo soki jour wana ope moto okanga makambo ya Bia Star wapi na bule tokobosa ezalaka mama bakuna etambola ma niveau makambo mabar yo oyebi ove na bar oyo baninga mo eloko moto ya minene mpo bameli bavitamine bakoma minene minene ya Nzambe boye ti ndeko nanga te baolinga te baso na biso maso na bapharmacie komema bavimba vimba ata na barie na batransport batia bamutishe na kati ya mituka bapusapusa na pake leki bango mpo nini komema bavitamine aleka na bar boye atya misala biso amisekeli ekueyi osili masanga aboyi kos'excuse likipomo mpe nde na simi mpe bolite bandi mpe kaka wana siko bakaboli baye mpe wana ntango kobena bena mpe excuse lingo ya moko moko mpe aye puse pa ye batie so maboko tozali na siasi bakati ngane kovo. Lobi bakati bino kovo? Oui. Sikoyo mpo na nini ka soki ka moto atuti yo, soki moto asengi excuse, ese koolimbisa ete bana moko? Asengaki te mama, so asengaki yakokoma ti na niveau wana te. Asengaki te, amoni kaka kilelo ti ye nga mpe nga mpe bongo te, nga mpe natelemi mpe nga mpe napike yanga mpe. La reine atelemi, alakisiki mpe ke ye mpe aza mwasi, aza na eloko. Yango ekomasi niveau ya justice mosami mpe ya foti mwa 30 minutes mpe 30 minutes tobimi na miso kani toaso meme moko tosola mpe kitoko mai toza bakovu na mitu ya fo. Donc meme baza bakovu na motu. Donc so bokutana nzambe okobunda lisusu te. Ezali kodomi na koto mene bagene biso male meme moral. Dans même moral. Benki babeba na minute mais bonsa mpe kaka na minute. Oh. Bandeko na nga, nakangi eloko oyo la reine alobi, alobi bayanke babebanaka na minute, babongisaka mpe kaka na minute. Yo sikoyo oza na mwana Nzambe, ti lelo oyina moninga na yo, olimbisaka te. Sikoyo na la reine na sœur en Christ, ko na pona na vanda na na préfère na vanda na la reine. Pamba te la reine soza na problème ya mutu, ka le ka dans esili mbala moko, mais biso ba chrétien tokanga na motema tokolimbisa te. Mais bato omona bango ke soit disant nde tobenga bango ke basatana, soit disant nde tobengaka bango, mais baza na motema kolimbisa. Pamba te kolimbisa ezali puissance moko eliberaka yo. Sikoyo oza na sœur, frère, oza na problème ya ndeko, ndeko soki otuti mutu boye, force okoflamme kondima te koza sœur oyemba, kondima te oza frère oyemba, olimbisaka te. Mais bota bandeko na biso soit disant tobengaka bango ke bayebi Nzambe te, mais soki moninga asaleli yo na minute ka mbala moko abosani, basilani mbala moko. Tozwa mpe exemple na bato oyo tozomona bo. La reine, nanga natuna lisusu ko nazomona epe mwa yanke yanke to mwa kikuluna eza na kati ya toloba mwa vérité. Moni na kati ya Mabi ya Star TV tolobaka nyonso. Mosi oloba mwa vérité, motu moko akoki otala yo, alandeli vie na yo, akoki osunga te na 1 dollar. Surtout Christopher Songo ya basongo, babi mobali azanga eloko te na poche na kati ya London, babi mobali moko ya bio ya lelo ti lobi. Babi la reine yoyo aza me na besoin ya soutien na biso, ata na 1 esala ye bien, aluka te mwa eloko ya koteka esala ye bien. La reine, sikoyo loni esalaki oke okóma mwa kuluna, efalaki osala okóma nene tobenga bagangster? Sikoyo omoni yango nati koexpliquer wana, azonga betisi teka esika yango wana. Ngai ke omoni bato bakuluna baceki bane bazalaka na libanda. Komona ngai naza mwana ndako, papa na ngai bazali ya vie, papa le père, le mère, libota la famille na mobima na bo aski tovandi. Sikoyo eselo elobela motu langi na ye wana betaka ase te. Babengi lelo so nini kilelo, kilelo nde makambo mosi mwa moya biso mpena boye mosu te otembela ofoye mona eyaka mpona na reine te emoko mpe nango mona nse nango partout eloko esalama nango makasi ye nango te ya grave mpe eza te. Ok. Merci beaucoup la reine. Danger aya. Vraiment très bien, bandeko na ngai si boza déjà kosepela na la reine. La reine, etotuna osu question. Ngai naza na osala émission na bana obanga na nga. Babi oza wana ya soki obeta motu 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 fe motu ekatana, zolo fe ekatana. Soki eloko esalaka bongo, nsima mwa lichichi mpe nini? Mpamba te tozoyoka awa bato mingi bazokangisa amosu, omona abeti moninga, moninga azoki be mosu, omonaka epai mosu akende koyiba nde bayibaka na nzela, ifala kaka nzoto mosu mpona maladi maladi baboki te. Explique biso sikoyo mpona nini bato basalaka bongo avant akende oyiba, ifala kangisa nzoto bia mosu mbaso ezwa ye te. Eloko nini esala boko? Soki okoki kofunga mwa moke na kati ya Mabi ya Star TV, oloba mwa eloko esala biso bien. Kobanda kokóma ntina baniveau wana ya kosimba mwa eloko kokanga nzoto yake mpona ntongo mpasi ezali. Moninga amoni ke mosala malongo eza te, mosu baka bango soni oteka ata mai na mastation boyaka ne soni, aprefere konini ekota na bandako koye koyiba ye. So moto akalaka bonde Nzambe abosi ye bongo, amonake bakotika ne bakokanga ye, bakobeta ye, aye place moko boye ya prévenir, azumi eloko moko boye to na loketo na ye mpena ti mwa singa moko boye to eloko moko boye azala nango. Soki abengi ayeka milimo ekosima mosu aye mpe na bino mpena boye seka boye mpo tona efungwani akosa mpe akoso na ye babimaki soki bapasi soki kaki basala bongo mpona ko prévenir ke mpona kokota koyiba bato yango, yango bakanga banzoto na bango mpona kobanga kokanga mpe babeti ye mpe yango mpe vers la mort. Yango bakanga banzoto na bango, baprotéger na misala na bango po tofai na bango mpe na quartier mpe mingi mpenza mpe aya bakuli ya bato ya mabe bazali bana bakuli mpe na quartier na biso. Sikoyo mpo baoyo bazalaki akangi, soki babwakeli mbasu, mbasu ezwa ye te, basala nde? Bon, na moto wana babwakeli nono mbasu, soki babwakeli ye, ntango bazosala basilisi, batunaka bakango nzoto, soki alobi e bakangi mpo masose mosusu eye esala nini. Ok, donc soki neti bakangi, babwaki déjà motu mbasu, batraite, sikoyo motu wana azotraite na otuna soki bakanga ye nzoto, soki ozodépendre na motu oyo akondima. Ok, aha, wasi basala ndeni? Soki oboyi na yo, otiki na yo, ozonoka bongo ndenge Nzambe na yo abuti. Soki koza makambo na mike osala mabe mabe, kozwa mibala bato, koyiba biloko ya bato, ndoko bakekanga mposa nini esusu na nzela na ngai te. Mais soki bino likambo te, ezango ya Nzambe kaka bote osila nango. Donc nde boza bokokaka mpe mibala ya poto, toyokaka mpe basaki bakanga mibala ya poto, bakangaka mpe. Bazwaka, basalaka, eza vraiment surtout mingi koza tovandi mpe awa, eza mpenza mobali ya moninga mpe boye mingi mpo baso azana mingi akoza mpe na mobali ne mpe boye jour apiole mpe boye azwi mpe Nini na ye Kate Blanchett. Biloko te, ata mpe période na ye. Dans une période de règle na ye. Eza ntina biloko alie, akomi zoba to akomi mama boye, asungi eloko moko boye, atina biloko aye, tofumbu alie, abosani mpe foyer na ye na bana na ye. Bon, po mpe aza mpe alinga mpe alinga bonzambe mpe aza na ye, po mpe alinga mpe bakisi, bakisi mpe aza na ye. Ko bakisi bateka yango combien? Bon, nga na oyeba te, à partir ya masolo toyokaka kisi bamamaki boye, bamata bato bani baza ebele, bakongo banini. So nanga boloko ya Nzambe, mobali asepeli kaka ndenge ozali, oyifa na ye so esimi nango mpe te, bokabona bino. Koso parce que mobali moko azotala na mboka Poto nyonso to bandeko olanda ngai na kata Mabi ya Star TV, motu moko alingi asepeli na yo ape na oke makomi so osala émission ozosimba nsima tolo, nazo comprendre, nazo comprendre te. Mabi obomaka. Yaya, enge eloba nini? Kuna bien bongo te, mabi moni esa songi anga soki esa bongo balongaka maboya mabele esa biso ndenge. Feza okita. Ok, babi la reine, la reine, la reine, naosepela nde mingi. Façon oloba esalanga bien makasi mingi. La reine, ko motu moko azotala yo, so motu moko asepeli na yo, alobi ke la reine, tika vie oyo, komela esuma masanga te, banini te, ese oza mpe capable ya kotika yango bio bonomela ngo na ndenge akuzu? Bon, relation nasali na nzela ya mama Biya Star na pasta, mobali aza na mosala Nzambe, moto atondaka na nsima motu, soki moto mabe na ye batikaka ye te na nsima ya mama Biya Star. Nga mpe nasala nini? Naochaine, naozala na ye, tomelanga te na ba ate na nsima na oyo banga na oyoka eloko si bapekisaka mwasi ya ndumba tika kindumba, to moyibi tika moyibi, batika yango mbango mbango moko te, malembe malembe, mposa nini ase change. Mais mobali akosepelaki na reine Sara, batiki asepelaki abima comme si faisait alinganga ene partie ba prière to oyeda mutu prière ada adélivre nyonso kostila nzela ya Nzambe. Voilà, sikoyo oyebi mpe kolamba? Tunaka na chantier, tuna chantier ya dadi bayebisa yo. Olambaka bien? Makasi. Oyebi kozala mpe na mobali, ovandi na mobali mpe bovandi na ye mpe bien? Makasi, mais ntango mpe bambate ezala boye te, ezala mais na ndenge ya respect kaka na bato mpe il faut ose respecter. Oyoki makambo yango boye, bamatière matière ezobima kaka, azokoka ta bi ere moko boye hasbala koyi mpo kobeta mpe makofi mpe. Dadi yango abe bambate na ye mpe bamabi ya star. Abeti mambata. Dadi yango mpe après bafrançais la mi porte conseil ya bolala, osexcuse dadi kanda. Soki oyi kosexcuse mpo mobali na yo mpe te, oza mwasi mais mwasi defa mobali tozala ndeni, balemba kaka mpo mobali aka mobali. Balembaka na ndeni? Explique, fungama biso na Komikitisa mpo mobali limbisanga, azalaki mabe boyeboye, bozongi bamoko. Kosusu peut-être que osali bongo première fois, deuxième fois, troisième fois. Wana mpe akoya agir en marque nete zwa bilonaki na tina pa bino kopema baedike lisusu mposa nini ozonga na nzela. Donc po bazonga na nzela. Ok, loba kofungwama ko loba, balandi bazolanda o, loba ofungwama yaya, ozoka soni bondeni soki oza no gangster kokosaka biso. Otunanga mpo sikoyo baide yaka yaka omona mpona bakaka kolanda balobaka do tuninga nde baide nga mpe na nsima baloba nonga mpe nazwi réponse akopesa maloba. Sikoyo nga mpe bayebisinga nga mpe natuni ya babi na quartier mpe ayo mpe okendaka koyiba mpe. Komama koyiba bato? Te, kokenda koyiba, okota ndaka motu mpe okulune. En tout cas wana bamensonge. Oke mpe boye, motu mpe otoma na perruque mpe obote mpe perruque, obote mpe sac. Wana sikoyo baleçon di ya mama Biya Star po eza émission non? Yeah, eza émission, voilà. Na bango ya qualifié yango po ata baide mai nakopesa. Eza yango elobeli oyo sikoyo asalaka bongo, oyo baza libanda, obengaka bafader. Oyo baza libanda na ndako na baparent te. Place ya kuna mikolo nanga teke nanga komi boye, napesa bangambo moko boye, possibilité eza te wana nanga partout kebimisa mwana boye te. Nga buna moso likambo eza kosona sona mais te mona te baza qualifié ke te mona azaka boye te, mingi balinganga, mingi balinganga nabe mona motu elomaka apart bolamu eza moke, mabe ebele. Donc bato basala yango mbongo oyo bavanda na baparent te. Yo sikoyo eloko ozoprotege mpo bato ofandi na papa na mama esika moko, donc nde bake soki papa mama baza te, seke okoma ma grand colonnaire. Soki baobalanda bato mana na lichete batika bino badésordre wana to bazango bazalaki bocontinue bongo parce que nzela prière, nzela église. Donc ata moso omona nasa koloba ah des fois bongo mpe naloba nanga kaka po elobeli nanga moso amona boye akimi te. Eza mpe besoin. Proche jamais baprochaka moto mabe na malamu te. Soki motu moko boye te na banga ngai, soki achange ndeni na nsima na yo, ntango oproche ngo ovandisi otenga na moto asani na oyoka oyo amoni ke etambola bien te, bato basalanga remarque na osani na okita na ntango etambola nanga eyeki ndenge nini mama bana. Sikoyo nde balandi bazotuna kati ya Mabiya Star TV, osengi lisungi nini oyo bakoki kosunga yo na moto ya mawa oyo azolanda la reine na biso? Soki oloba lisungi nini osungi moto akotala video oyo, akoki kosipa ndenge okoloba, akozala mpe na motema mawa ni ba Christopher Songo, ba Dadi Ilenda, babi ba Yasmine petit frère de na kati ya France, balobi JCM de boss de boss na kati ya Londres, babi petite sœur na bino yo aza na besoin boyede na petit rien. Okoloba nini ya bando baolanda yo? Yango tobikisi te kaka na likambo wana, ata na nzela ata na nzela nanga te, nasengi na nini na mama Bia Star, ata bamisusu baya mipandi nyonso kaka boni boza kuna, boza molimo oyo ya kosunga na baoyo baza na mpasi. Etikanga na mpesi oyo omoni nga na image ya mama Bia Star, ndenge nasengi mosiko ya misusu wana, boza molimo ya partage na baninga. Oyo moninga ali poto moko etobokozango ya bien mpe oseka ye, opesi. Voilà. Po ntongo osala ntango bosina ete kosomi liwa, liwa kama mpe ezali na biso kozwa mpe liwa mpe boye na biso mpe moto ambongo akwati mpe moto apasi kali kuta ayolesa libanda alali aleli so na ntango ya pasi na biso moto ya mituka mpe aye mpe te. Eza moto nyonso important tika yo monze po molimo eza mosusu kaka moko mpe bakaka kosunga na vie, c'est le problème. Ok, so la reine, na tuna question. Sikoyo bana oyo babimelaka bato ya babutu basalaka ndeni? Ezalaka so baolanda ne bato bazotambola na butu, babimi wana bamachete mpe basalaka nde soki oyeba mwa lisolo. Bon, nde toyoka bamasolo, tomona te po tofanda na bato so mpe na bato mpe na quartier so baza bango mpe partout, bamama ya kikuni yango partout. Nde obeta masolo, omona mona bango wana mosu okoleka na moi boye, bamoni chantier na bino eza babaki biloko boye boye boye, baolandela mpe bino mosuma na bino, bazongaka to balalaka to ndenge nini, po moyibi baleki biso na mayibi. Kolala na ngai mosu pongi na biso mosu ya butu, Nzambe asalemi ye ntongo mpa na ye elukaluka ozonga mapango ya bato koyiba. Moto moto ana marke na ye, ana makanisi na ye, mpe aza baidée na ye, idée na bango eza ya biso te. Mpona yebaka bango bamiyibi, tomona so bango mosusu bafanda mabaka boye, bazoki machete mipanzi aobemela ba mazala na eloko na ye nango na ba mona kaka boye, bano biso na biso na bakini a na baka kini a esalama makasi wana ba boye, omona kuna baza mpe kaka wana, bino bato baza mpe kaka wana na biso moninga wana mbongo baola ndenge nzela nzela nsima nsima bake eza mpe mabe. Foka bango nini koprévenir, baka nini kovanda makongo yango ya biso yango ya faci yango ya pasi ya beto fo. Sikoyo bao batombolaka bato baperruque, bazala bayibaka soki eza na batrafic, mutuka etesi, baye bayibi. Tomona yango na bamolière, baprince, place na bamolière wana, biso okatisa prince boye, ye nsima nakwa mpe moto malongali toyoka tosa lokolo to na banini wana alepa benzi akimi to batelefone boye, otala boye na motuka akotisi loboko, ayi telefone wana akimi. Donc ye sikoyo, ye sikoyo nakoloba gangster na ye eza neti ya ndako. Gangster ya ndako azosala mabe, me azosala ma mabe vraiment te, pamba te aza esika baboti na ye. Ndenge auti oloba awa, pamba te abike soki asali mabe makasi, papa bazali, mama bazali, eluka atia papa na bango na trouble, donc na désordre, donc atia papa bango na difficulté. Papa bakoli mpe alingi te, parce que so asali likambo moko boye, bato baya na ndako awa baolandela papa. Papa akoyi akolia mosusu na pression nyonso, papa akoki kozwa problème yango, moni alingaka te. Donc awa yango bake toza na deux sortes ya neti ya bagangster tolobaka. Donc baoyo ya libanda nde oyo bazala ndako baparent te, wana nde bango bazalaka, bango tia motu bakata. Da wana nde bazala nde batia motu bakata wana, soki bazalaka na bango mawa mafu mafu. Mawa eza te, bamoni oma. Babenga yango mawa eza te, mawa na morgue, souci na souci ati. Mawa na nini? Morgue ati olela souci na souci te, bakangi yo se ya mokili awa na se. Nayoki oyebi ete koyobandela so eloko. Mawa na morgue, souci na souci ati. Bandeko nanga, boyoka matière ezobima awa. La reine eza somo yaya, voilà. Mabia Star. La reine, oza mwasi kitoko, oyebi. Alandi yo te, Mabia Star, bataille mode olympique, babengo nini, bataille olympique, kamoke sukali quoi. Mais yo oleki na kitoko makasi. Koma moke nango te mpona bino babebisa matière kuna dada. Ye Dorcas, la reine, ngai ya reine, tosola nyonso sauf bakiti ya bamesa. La reine, bayebi yo mpe oza nini, oza wana otiekeli omona se na yo ya mwasi mpo okanga mobali. Bayebisiki epa tonton mo azali wana coin wana, donc mobali abimi no kaka mobali wana akotika yo te, lobaki yo moto otika eza ndeni. Soki pa mwasi to mobali, Nzambe alimbisa ya tumba ye na butu ya lelo. Donc bakosolo makambo, bakoso makambo yo nde ozobwana nde ofungwama. Mama wana koloba nanga mpe façon. Te classe bien yaya. Babiplace téléphone bien. Bon, tokoka mpe bamisusu omona kati ya kini a bafille misusu. Bakende kokende place bascience, place moko baya bien te, bakende basukola bango, basukolanga po balinganga boyeboye te. Mosusu bakesala mpe bakisi, kisi ya mwasi. Mosusu kofanda motu mwa ye tika kisi bokoko ya bebe. Mosusu basombasomba. Ngai bomwasi na ngai boye eza mai oyo tomelaka na loboko na ngai, koyebaka konika nzoto na mwasi na eteke oki ozoba bilo mwa bamanga bani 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 baki mosusu boma kutu réservoir na keya ndenge nzambe boye. Eza likambo oyebaka koyeba ndenge ya kosuka bibaka baka ya bebe ebisaka bajambasi. Botika oyo asala yango mpe atika, po ozoboma nini. Babibomaka te, babekanga. Bamosusu bazolia, baotuta bamakasu, makasu atie na huile. Wana basokola bien te. La reine, yo no moto ozofungama te te. La reine akomi su kobangabanga lisusu ndenge. Na kati ya clôture te, kuna te. La reine, la reine de Saba, la reine de Saba. Balobi bandeko na ngai, tozali toujours là na la reine de Saba. Tosala su émission, la reine afungola biso makambo ya propriété ya basi. Donc la reine mpe aza wana kofungola biso. Nasi tokozonga lisusu na kati ya Mabi ya Star TV, tosolola lisusu. Babi talaka place tozali, bamatoi ezali par-ci par-là. Babi donc tokoya lisusu ya kosolola. La reine, tokomi na biso na suka émission na biso, mais ngai no tokontinue osala baémission mpo bato oza na oza petit ya palais. Donc toza no ati na ti ocomprendre petit na nga. Donc oza na soki faut fungwama vraiment. Mabi asanga na sengo bilamba so bengango bazazi bilamba bino bengango. Banini? Bilamba bengango. Ka bilamba kaka. Bino bengaka kuna. En tout cas, soki bamiyibi basali bayiba mpe nga mpona ya chantier ya Mabi ya Star, bayaki bayibaki batono Mabi ya Star, biloko na ye bayibi na bilamba. La reine Sarbati, mutu na oblige makambo elamba, osala mpe miso oza mpe représentable kwa Mabi ya Star. Eteke lelo eboye robe oyo liputa te na akokoti so bakola wana yango boya. Eloba ya Boye nango elongo na olata mobali na mosala Nzambe amonanga so nanga asoma ji nanga bakomisa te, basamela biloko ya full market, bayabengoni ya supermarché ya komela te. Nga na ye na chantier nasomba top ya ye na oncle nango ko bango bakamwa. Dede fungoli, ameli moke, atiki bajojo jo esinga. Ah, oza na chance, dede ameli ji na yo te. Donc oza pene ya Nzambe po aliaka biloko ya Kongo, aliaka yango te. Nga bielika makila comment po aza mpe complexe te. Nga mosusu balinga mitya te pasa, mais ye amelaki yango wana sike. Nga mpe naza na bolingo mpe ya boyambi. Ok, merci beaucoup bandeko na ngai. Bomoni la reine awa, ndeko na ngai, pantalon oyo oyo obombani ekoka ko te. Contacte toujours Mabi ya Star TV, ngai na kopostele ndeko na biso la reine. Senglo olataka ekoka ko te, oli obwaka. Bandeko na biso bazali awa, bandeko na ngai, tokotindela bango, tokotindela bango. Bandeko na ngai, toza na esprit ya kokaba. Babi nana nana ke du bonheur, hein? La reine yeyo moni se kaka wana etika wana, atindela la reine oyo aza na posa nango. Donc balu bandeko na ngai, bozala toujours branché na kati ya Mabi ya Star TV, bokozala jamais déçu. Mpo na lelo, bandeko na nga, tosuki wana, topesi bango babaye babaye. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV ya biso ya sika. Yango eye bomona bastar tu bolingaka ngai mono naza bafani na ngai, bao bolingaka ngai, bao bolingaka ya bui. En tout cas, bosabonner, bosabonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. I nakoka sentiment nga so nayobaka likambo émotion na penta penta. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorater. Mpo na nini akorater? Okorater mpo okotala bathéâtre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani, okanisika biyanga nalingiya bani yakomi kopesanga pasali wa.